Bareseau. Oh, bareseau koma deya pasteur. Groupe nde ezali bareseau wana succès. Président vie de l'un mpe moto okuti koloba te. Saisa ya sila na ye kala. Saisai comédien patron. Ye kutu asila. Moyombe gauche mpe asila. Moto otangi kombo Kikedi mpe asila. Omoni sikoyo? Bamisu mpe baye o naomona okepe na kote na bango te, bacomédien ebelebele, balianza baosa. Bayebani, baosala succès te. Bayebani, bana succès te. Bayebani, bapetits wana. Omoni ndenge nani bapetits wana baosila avant? Eloko nini esisa bango avant? Eloni. Omoni nga mwana mwindu boye, naza artiste complet. So na bino na joue patron nde eza bakati nga suki na joue ma patron, napesi mpe makambo. So na joue frère, soki mwana na joue, so naye mpe na batei na nga basi na joue mwana mwa boloko ndeti pede moko ya kizengi na joue. Parce omoni bango baza kaka na idéologie moko ndeti liyanza wana oyo otanga nkombo. Soki nde eza ajoue na kiyanza na liyanza te, bapesi rôle moko boye, apesa makambo te. So ozwi petit wana mobikisi. Ana succès te, ayebani. Bilamba na yo alataka wana, so opesi, olongoli ya rôle wana, opesi rôle mosusu ajoue, apesa le meilleur te par rapport omona ke na ndenge ya zali. Aida pe, Aida pe na succès. Aida. Aida. Aida na succès. Ye mpe nazoyoka ye, nazoyoka ye mikolo mpe babi ye apesa mpe mwa makambo. Leader yaya ye mwana mama ya rezo, nga nalali, nga nalali, nga nalela ye, nga nalela ye. Mwana monde qu'on a comédie et c'est pour ça bato tu. Bakoma pasteur, koma pasteur. Réseau. Koma pasteur, koma pasteur. Atikali théâtre. Ndeko na nga, eloko ekamusi ngai, tovandi boye, toyobaye bagene na biso, toyotia batumbaku na biso. Papa moko ya mokolo aoleka, papa wana ya mokolo basali encontre, babengaka nini, encontre? Baquestion eza ngai, bacomprendre déjà. Rencontre, rencontre, basali rencontre, babengaka yango nalinga na croisement. Papa wana awuti banzela na ye ya fonction publique, akendaki banki nde bafuti ye mbongo te. Papa ya mokolo akuzi nde ya ba 70 ans, azoya malembe malembe. Jo moko boye mpe avimba, abandaki koya baoya papa na mpe oya jo wana mpe oya biso mpe tobayeba babongo na biso. Jo yango nzela ezalaki monene, mais atuti papa wana. Papa na bi ah. Wa bino botala. Wana biso tozotala événement. Papa na bi ah, yaya, nzela monene boye, tala nga ma papa na yo, santé eza te, âge mpe ekei wana, mposo obomanga to nini yango? Nzela monene kuna omoni te, oko otutaka nga yo. Réponse ya pomba na bi e papa kebo ya bosana wana, bayaki nde bazalaka e papa nga nde na boyeko, nasali 20 ans ya expérience ya monde oyo na maître, nabeta mabende banini nde naboye, nauti footing, nabeti 20 ans nde eza boye. Papa, yo osala nga baventure, oloba nanga e nga na bakana otobeta ku libende moko ya potopoto eza te, na babeta likofi. Papa na bi ah, ya maître ya pomba kaka na 20 ans kaka ya pamba oyo obeti libende, ovimbi, okoma otuta tuta tuta bato bongo. Sikoyo baquartier américain tomona so basala ba 30 ans mpo ani te na nzela batutaka bato bongo. Sikoyo papa na yo, nabeti 25 ans de mariage, lifali ntango yo oya boye, nga na oya boye, omona nga na otambola boye te. Babi oze mis d'énergie, ça toujours mosala. Bacomédien bazalaka boye, ezosepelisa bato tu bola osu nini. Papa wana kasi abeti 25 ans de mariage. Boye kaka. 25 ans de mariage, mpo nini otambola boye te mwana? Mpo nini 25 ans de mariage? Oh Jésus! Mbote Congo Kinshasa, Mbote Congo Brazzaville, Mbote Mokili Mobimba. Je sais bien que vous êtes très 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 nombreux de me suivre partout dans le monde. Bienvenue dans notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafosset Antibouchou, l'enfant de Marie-France Vangou, la seule Et l'unique reine mère. Bienvenue encore de notre chaîne YouTube Congo Suisse TV. Et puis un grand merci à mon réalisateur hein, Osé Mido, Osé Mido Énergie. Et puis un grand merci à mon papa, à mon patron, à mon PDG, à mon DG, à mon président Maître John Motema ya maman Micheline, la reine mère, mère à palais. Penda mère longa espèce tsaba mbanda mopanzi, la reine mère maman Micheline, topesi yo mbote. Un grand merci aussi na bato bazwi libaka otala biso lelo. Et puis na profiter na senga na bino bato botali biso kaka lelo, profiter os'abonner, os'abonner po ah biso na Congo Suisse tosalaka mosala bien, tosalaka makambo ya bien, tomemela bino bainvité ya bien bien bien. Oyo akos'abonner te akorater bainvité oyo tokoyela bino prochainement. Bos'abonner ebele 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 na Congo Suisse. Nayebi ke tonsela bino toujours mosala be, bozala dessus. Et puis mbote na babone na biso déjà oyo bos'abonna déjà kala, mbote na bino. Ta lelo nayeli bino bongo mwana mwindu. Voilà, un grand merci à vous bato tu bolingana bango mpe bolinganga te. Nayebi ke avec le temps bokobanda kosepela sepela bino na ngai. Je vous aime beaucoup. Toza bongo na mwana mwindu. Mwana mwindu biso tu toyebaki asalaka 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 mpe succès, mais toyeba te soki akwei na ye to ndeni. Mais toza na ye, tokolobela yango, tokobeta masolo auta epai ya Joël Bareseau. Donc voilà, na profité déjà napesa invité danga bonjour. Bonjour. Ok, moi mwindu, okoki kose présenter, oyebano déjà, mais ose présenter lisusu mpona bato oyo mosusu première fois bas'abonner na chaîne na biso. Mwana mwindu aza nani? Mwana mwindu aza artiste et comédien. Aza artiste et comédien. Mwana mwindu, ngai yeyo artiste na bino. Baoyo bayebi bayebi, baoyo mpe bayebi te, lelo nde baoyebanga. Bos'abonner mpe napesi mpe nao bambote ebele na bato bazwi occasion ya kolanda biso. Bambote na bino baoyo baza libanda mboka, mopanza mboka, na kati ya mboka. Nde eza boye, bambote ya trop. Bos'abonner na Congo Suisse, Congo Congo Suisse, Suisse TV. Congo Suisse TV babi. Voilà. Awa nde bokuta banews ya bien, bokuta baartiste oyo bino bolukaka na oyo bino bolingaka. Voilà. Awa nde bazali. Bos'abonner, bos'abonner babi na chaîne na biso awa na bambisi na kati ya mai baos'abonner. Boka yo moto. Boka yo moto. Viva. Eh, yo kaka moto. Voilà. Pourquoi pas os'abonner te? Oyo artiste na bino mwana mundu sabotana ngai oyo. Voilà, mwa mwindu, motu to azala na parcours na ye. Ndeti nga mpe boye natambola tambola na bachaîne, mais sikoyo naza na Congo Suisse. Donc mwana mwindu, mpo oza na parcours na yo, bandako nini oyo otambolaka tambolaka mpo lelo okóma mwana mwindu? Oza déjà leader na groupe, no? Naza leader Voilà. na groupe na. Bandako oyo otambolaka tambolaka avant ocréer groupe na yo? Ngai kolongwa na nga palais, ezalaki kaka palais. Groupe ya liboso ezalaki groupe ya réseau. Groupe ya réseau oyo epesa makambo na Kongo awa. Nde eza boye, banda ya apesa makambo ti lelo, moto alongola makambo naza te. Nauta Ah, na si. Nauta na groupe ya réseau. Après groupe ya réseau nasali, tosali na baréseau 4 ans. Après nalongwe, naki kosala wenge na nga. Nde nazocontinuer na wenge na nga ti lelo. Voilà, obi banda baréseau asala sala sala sala, moto akoremplacer aza te, tandis que Konjo mpe aza na remplace ye. Ba omoni bato otangi neti moto otangi komona neti Konzo. Nde eza wana, bango baza bato mo, baza bato mo boye te. Tokotia bango promotion moko te na baréseau. Omoni ngai ntango nalungwe, nalungwe mpe baréseau. Konzo wana bamemela ngai na ndako, na ndako mpe avi na nga moko boye. Nalala kutu oyo te, baoluka yo nabima boye. O artiste oyo ando joue pa Zigora aa lelo fort. Nde eza boye, wana posa opesa ata mwa tableau moko wana groupe baréseau te. Na groupe na nga aye osenga tableau, opesi mwa tableau moko boye, fula yo osala makambo. Sikoyo papa wa nini atali ke makambo oyo biso toza nango na makambo baréseau bapesa, ye azalaki nango te. Baréseau makambo bapesa mwana wana apesa yango te. Bandeko na nga mosusu baye, baprésident mosusu bakekedi, bapesi makambo wana te. Kikedi Zorobabel. Oh. Mamudo oboya nokaba. Makambo baréseau asali na Kongo oyo bakikedi basali yango te. Konzo kutu nalongola ti ya mopanzi, ekuta eloko te. Ye kuna makambo oyo aza innocent. Ndeti bakikedi wana bapesi makambo te. Banda baréseau apesa makambo na Kisasa awa, nani yango apesa makambo lokola baréseau? Mais Konzo mikolo aza succès. Nalobi, artère ya Konzo non nini? Kikedi, pardon, aza na succès makasi. Donc dimanche so bapapa mama batali Konzo te, omonaki baosentir bien te. Nalobi, artère nini ya Konzo oyo oyebi kombo? Nayebi madame netansaka sange. Wana Nayebi. Otangi kombo madame na Asala pepa na ye. Kasi mpo abalaki ete sango nde. Ok, voilà, merci. Tozonga zonga zonga. Mwana mwindu, bando osali déjà groupe ino combien de temps déjà? Banda nasali groupe na nga oyo naoke 9 ans. 9 ans déjà. 9 ans. Oui, félicitations, eza ebele. Ozogérer bango ndenge nini? Tandis que mwana mwana autaka na comportement na ye libanda, aye na groupe. Siko autant que mwana mundu, ogéraka bango nde? Po eza facile te kogérer bato ebele mbama, mpo oyo un esprit, oyo un esprit. Siko mwana mundu, ogéra bango nde? Nde eza bona koloba na kozala na bato nazalaka na bango. Kogérer bato ebele eza facile te, mais na ndenge ya parcours ya makambo, ndenge ezalaka, discipline kaka mwa toujours, règlement ezalaka. Po règlement nde eza kogérer bato. Groupe oyo ezangi mibeko, omonake ogérer bato bien te. Lokola totambola na règlement, discipline ezali, yango omoni ke naogérer bamama, bapapa, bamasa na nga, bandeko na nga, nagéraka bango. Eloko mpe so emonani ya moke, malgré sponsor aza te, akabolaka na bandeko na nga mpo la vie continue, quoi. Voilà, mais obi sponsor aza te, tandis que amona kokangama mingi na Aime Malolo, ye aza sponsor, koprofite mpe vie ekotisanga na ndimi te ke oboya. Tosolai dana Aime Malolo. Voilà. Président Malolo, kasi yo obaki opesanga sponsor ya dia mingi, soki ya poto ti lelo. Aozelaka baconfirme sila, nazolanga sponsor wana. Kutu pete mpo na ye, kutu pete. Ye kuta pa sponsor. Président Malolo nde eza boye, atikaka nga te. Ye ezalaka mundu oza pe position ya ndeni te, natini mwa mwana atikelo fei. Tobengaka ye président patron. Voilà, et même Malolo, topesi yo bambote ebele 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 ebele. Et puis na profite napesa mbote na bato baza na biso awa. Premièrement, na bandi na Mignon de la Prince. Mignon de la Prince, napesi yo mbote. Et puis pourquoi pas na Rochelin, Rochelin Kaninga, juge de la Prince, hein, Rochelin Kaninda, juge de la Prince. Et puis pourquoi pas na Fligence, Fligence, hein, Fligence Ramazani, bébé, bébé Caresse. Voilà. Oh. Bébé Caresse, napesi bino bambote. Bino tolanda biso. Mwa mwidolo oni ya mabe oyo omona na mosala na bino ya théâtre, oloba mpenza nga loso na communiste ya culture na olongola mabe oyo? Omoni, ya mabe eza na monde na biso, na makambo ya théâtre, na ndenge art ekendelaka na Congo. Ya mabe eza ebele, mais so nalobi soki nakomi ministre ya culture na olongola oyo na mboka na biso, eza mwa pasi. Na mboka na biso eza pasi. Nakokóma mpe ministre ya culture yango, omona ata mosusu makambo oyo esengaki nalongola, omonake nakoki kosala baeffort mpona longola yango. Eza mwa mpasi par rapport ya mboka na biso. Par rapport ya mboka na biso, mwa bolingo eza te, quoi. Ozomona, même si ministre oyo aza na moment oyo, eza na bato baza liboso na biso, baprésident Masumu, bato baza mo ebele ebele oyo mpe nde eza boye. Tosala baréunion, tosali mpe bamikanda, baki bakotisi mpo balandela biso mwa makambo mwa boye mpona badroit na biso. Basala yango, mais solution ezwamaka te. Omonaki artiste azwi mwa problème ya moke, abeli, fo lisongi. Omona artiste nde eza boye, akufi ta mosusu, esengaka kaka fo tosangisa mbongo. Mais eza na bapays mosusu nde tomona, banigéria, bacamerounais, omonake artiste na bango azwi problème to akufi, omona gouvernement esungi ye. Mais biso vraiment na Congo na biso awa, nga nakóma ata nako ministre, nde eza boye, eza mpasi mpo makambo wana esalama. Okenda daya na rythme moko boye, rythme oyo toza nango, mpona kolongola rythme wana eza mama mpasi. Voilà, siko mais bino mona biki, bino moko bozala maso bovandi, parce que bacomédien ebele bozala premièrement na basi ebele, baloyenge. Bino mo bozwa idée te ke nazwi quelque chose oyo nayeba kogérer ya ambiance yango, ya obomba yango? Bino mo apparemment bozala na vraiment mayele obomba mbongo. En tout cas bozala nango te, bino mingi oyo bino boyebi ezalaka ambiance. Est ce que bomona te ke bomaka bino mo ambiance yango, mpo lelo so bokufi, koma balukela ko bakonza so, tandis que bosalaka presque, donc bosalaka mingi na mboka na biso, mais bokotisa mpe quelque chose, mais ka na mayele na bino moko bokoki te kozwa ata bobombaka? Est ce que ezaka obligé babebisa nyonso mposo okufi, bana bakóma kotelengana, bana batanga na baekole mwa bien te? Moi te, quelque part mpe eza faute na bino moko. Wana eza kaka te mpona bacomédie, eza bacongolais, biso bacongolais. Congolais aza na esprit, ayebi ke soki azwi lelo nde eza boye, lobi akozwa na ye. Ozomona yango, lokola biso tutu ya bacongolais, omoni ke bato ebele bakenda na barythme wana. Mais eza mpe na bato misusu ndeti ngai, ntango nazwi mbongo, mbongo ya liboso nazwa ya ebele, moto akabelanga na parcours ya théâtre, nasomba car te, nakosomba lopango nanga na Bibwa. Ozomona, eza façon ya organisation na nga. Malgré nde eza boye, eza terrain vide nano na bandi otonga te, mais nayebi ke na na terrain na nga. Soki nazwi, Nzambe apamboli nga, alobi nazwi mbongo, nakobanda kotonga. Eza mpe moto mosusu azwi mbongo, akende kosala ambiance. Moto mosusu azwi mbongo, asombi mutuka, po un mois ebeti kano, etutani, accident. Nde eza boye, asimbisi. Nde eza boye, vine etikali bongo. Eza façon ya organisation ya motu na motu, ndenge aokumula. Mpo tozwaka mpe mbongo, mpona mbongo tozwaka mo neti na mambo ya théâtre, tozwa mbongo mingi na relation mabanga, mwa relation ya libanda. Mpo banzondi tokenda kosala, moki otourne nzondi boye na so aso 20 $. Ozomona 20 $ wana, so soki ozalaki na motu, ayaki na motu, atia carburant, bana. Ozomona, eza baparcours tozosala. Omonake nga relation na nga, nabeti libaku ya kuta na relation moko ya bien, aosoutenir nga. Ntango aosoutenir nga, faut nazala mpe mayele. Yango mpe conseil mpe na opesaka bandeko. Voilà, toza na cité, bocomprendre mo bomona soso e moko, moto moko, moto oloba, bocomprendre. Voilà, toza bongo na cité. Mwana Mwindu, idole no ezalaka nani? Eyani apesa mposa mosala théâtre? Idole na nga eza Charlot. Vie de loin? Charlot. Charlot, ok. Obala, obota, fiancé? Nabala te, nabota mpe te. Imwa mutu sise nyonso osala, nobota no te? Nabota te. Obotaka te te boye? Mwa mpe Nzambe apimela mabota. Nabota na nga te, nabala te. Ozela nini? Nde naza boye, banda mama na biso abotanga tini nakomi boye, mwasi nayebi te. Mwa malamu antuka, azalaka bongo. Mwasi, mwasi oyo ezala nga na ye pilo lilo, vraiment vrai mobali, mobali vierge. Voilà, ok, merci beaucoup mwana Mwindu. Naosepela, boza tellement ebele boolanda biso. Bocomprendre, toza na comédien, oselasela bino biloko moko ya bien oyo bokosepela. Tokokende na comédie mpo esepesa bato to baolanda biso. Et puis oselanga longo bando osepe baréseau ya nzembo wana, réseau, nalinga yango. Réseau, réseau, nga nalela nanga réseau, réseau nanga papa. Wana wana papa, finga finga. Mwana mama ya réseau, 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 Mwindo alela na ye réseau, réseau nanga leader ya ya ye. Mwana mama ya réseau, nga naleli, nga naleli, nga nalela ye, nga nalela ye. Mwana Mundu, est-ce na comédie esepesa bato tu? Bakoma pasteur, koma pasteur. Réseau. Koma pasteur, koma pasteur. Atikali théâtre. Bongo tala, bakoma pasteur, oseki mpo ya nini? Esekisi ngai, esekisi ngai. Mwa mutu, tokita na comédie. Baréseau babi pasteur Joel, topesi yo bambote ebele. Babi okoma pasteur, nga kona apprendre yango kaka lelo. En tout cas, félicitation pasteur. Sela so comédie esepesa bato tu baolanda biso. Nayeba te mwa mutu aoseka nini, nazoyeba te. Ba leader baréseau akoma pasteur. Voilà. Ye vraiment, Nzambe vraiment azosala kati na ye. So atie kaka loboko pa, ozwi solisa ya makambo biso tu. Abikisa basida, bambasu. Tout, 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 tout. Po biso bakongolais tolinga baeglise oyo basimba biso bapo bapota, église ebimisa miseleke. Biso bakongolais tolinga bongo. Leader baréseau, avant sala a azalaka nano frère évangéliste. Azala groupe évangéliste. Basuccès tosala ezalaka Nzambe liboso. Ozomona yango, Nzambe lisusu abengi ye, mpo Nzambe déjà abenga ye. Bandeko na nga, eloko ekamusi ngai, tovandi boye, toyobaye bagene na biso, toyotia batumbako na biso. Papa moko ya mokolo aoleka, papa wana ya mokolo basali encontre, babengaka nini, encontre? Baquestion eza ngai, bacomprendre déjà. Rencontre, rencontre, basali rencontre, babengaka yango nalinga na croisement. Papa wana awuti banzela na ye ya fonction publique, akendaki banque, nde bafuti ye mbongo te. Papa ya mokolo akuzi nde ya ba 70 ans, azoya malembe malembe. Jo moko boye mpe avimba, abandaki koya baoya papa na mpe oya jo wana mpe oya biso mpe tobayeba babao na biso. Jo yango, nzela ezalaki monene, mais atuti papa wana. Papa na bi ah. Wa bino botala. Wa biso tozotala événement. Papa na bi ah, yaya, nzela monene boye, talanga ma papa na yo, santé eza te, âge mpe ekei wana, mposa obomanga to nini yango? Nzela monene kuna, omoni te, oko otutaka nga yo. Réponse ya pomba na bi e papa ke boya bosana wana, bayaki nde bazalaka e papa. Nga nde na boyeko, nasali 20 ans ya expérience ya monde oyo. Na maître, nabeta mabende banini nde naboye, nauti footing, nabeti 20 ans nde eza boye. Papa, yo osala nga baventure, oloba nanga nga na bakana otobeta ku libende moko ya potopoto eza te, na babeta likofi. Papa na bi, ah, ya maître ya pomba kaka na 20 ans, kaka ya pamba oyo obeti libende, ovimbi, okoma otuta tuta tuta bato. Bongo sikoyo baquartier américain, tomona so basala ba 30 ans, mpo ani te na nzela batutaka bato. Bongo sikoyo papa na yo, nabeti 25 ans de mariage, lifali ntango yo oya boye, nga na oya boye, omona nga na otambola boye te. Babi oze mis d'énergie, ça toujours mosala. Bacomédien bazalaka boye, ezosepelisa bato tu bola osu nini. Papa wana kasi abeti 25 ans de mariage. Boye kaka. 25 ans de mariage, mpo nini otambola boye te mwana? Mpo nini 25 ans de mariage? Oh Jésus, oyo papa na moto azo expliquer baposition nyonso wana. Bino abeti 25 ans de mariage, mama na bino totikala obebaka ata mokolo moko te, atikala ozonga fai na bango mokolo moko te. Na 25 ans wana tolala nde mbetu moko, mpona nini te nazotambola boye? Momwinda amuta baproblème. Nayebi ke sepesi Paul Kevalo, Paul Kevalo mwana poto ya solo, et puis Martin Alumas. Oh, ti sikoyo mpe olakisaka baposition. Ok, voilà, sepesi bato tu balandi biso, puis voilà. Yango bapomba na bamaître atobeti 20. Basuki esundeni. Kasi abanda expliquer papa, papa. Papa expliquer, pa expliquer. Pomba alobi ya papa, merci na comprendre. Na osinali mpe bamasa nanga bapomba, ata bango basala ba 30 ans na nzela, tolakisaki maître te, mpo nde eza boye. Tokokuta mpe na moto mosusu asali une année na sport, abeti yo. Azwaki conseil pa papa wana. Mwa mundu, pourquoi ka comédie wana ya kume otie kaka kombo, otie maître? Bacomédie eza ebele, pourquoi kaka osala mingi mikolo? Parce que bémission no tuna otala mikolo, osala kaka presque comédie oyo. Mpo ani ka comédie oyo ya kimaître oyo? Oyebi ka le même. Mais apparemment ndiro obwakela yango leader ya pomba. Ah. Delakisi ke ata aye asali basuccès na ye, baoyo mpe baleki bazanga amoni bongo. Ah, neti leader, neti leader ya pomba, nga na obwakele na problème nini? Ye aza petit na nga, aza leki na nga. Bango batala biso na ba TV, omona ngai. Aleki no na age to na mosala? Leki na ngai na nyonso. Na age, na mosala? Nyonso. Bango batala biso na TV. Biso omona jour ya théâtre na biso, pomba ata mosu akoluka courant atala biso. Nga naoleka na nga nayebi jour mo naoleka na vei na bango, alanda ngai. Pomba. Tokanga photo. Ozo comprendre, ayebi ke wana aza ngolo. Ozo comprendre, na ozala na problème na ye mpo na nini? Bango mpo basala oyo baosala lelo, bazwi basentiment wana, bapeti wana mpa na biso. Omoni moto oyo déjà azwa déjà diplôme, azwa diplôme liboso neti nga na yo, nga azwa na nga da diplôme liboso, malgré mosala eza to eza te. Soki ozwi diplôme na nsima na nga, na onyongelo poani ye na nga na problème na ye te. Wana petit na nga, tozala ne même moral. C'est na bon. Biso mpe bambote ozali. Mais apparemment ndi mwa mwindu asile, mwa mwindu basérie wana ya mwana mwindu na mwa mwindu ya lelo, naomona koa succès nde evanda nde trop kota baréseau. Soki bobi mwana mwindu asila, soki Mike la Duchesse auti poto, aye bosala émission na ye, ye mpe aza ya kosila. Ansuluzulu so auti poto, aye, ye mpe aza ya kosila, mpo bango na actualité baza te. Mais soki bauti bapoto, baye awa, bobetela bango masolo, asila te. Ok, voilà, merci. Ntango otala télé, omona bandeko no nde baosala mosala, baprésident, bamasa, bagrande sœur, bapetite sœur baosala mosala. Ntengelanga baleader oyo baa na succès na minute oyo. Baleader oyo baa na succès? Même atravaillaka epa mutu, même aza epa na ye moko, même asalaka ndenge kaka nzonzi. Yo otangi kaka bakomba baoyo baa na basuccès. Apa nga naomona motu te. Mwa mwindu, boyi kokosa mpe biso makasi. Oh. Biso to totala TV na so, kotala TV parallèle nde eza wana, eza na télé. Baleader oyo, baleader oyo baoleka na minute oyo na Congo? Oyo baa na succès, oyo mpena baosa omoi mpena ke mwasi wana succès, se oyo aza succès, vie oyo aza succès. Baréseau. Baréseau koma deya pasteur. Groupe nde Ah, ezali. continue kaka. Baréseau wana succès, président vie de l'un mpe moto okuti koloba te, saisa ya sila na ye kala. Asi sai sai. Sai. Le comédien patron. Ye kutu asila. Oh. Moyembe gauche mpe asila, moto otangi kombo kikedi mpe asila. Omoni sikoyo? Me bamisu mpe baye oyo naomona okepe na kote na bango te, bacomédie ebele. Bacomédie nde soki banani? Yo tanga kombo wana. Balianza baosa succès. Bayebani, baosala succès te, bayebani. Bana succès te, bayebani bapeti wana. Omoni ndenge nani bapeti wana baosila avant? Eloko nini esisa bango avant? Eloni. Omoni nga mwana mwindu boye, naza artiste complet. So na bino na joue patron, nde eza bakati nga suki na joue ma patron, napesi mpe makambo. So na joue frère, soki mwana na joue, so naye mpe na batei na nga basi na joue mwana mwa boye lokola ndeti pede moko ya kizengi na joue. Parce que omoni bango baza kaka na idéologie moko, ndeti liyanza wana oyo otanga nkombo. Liyanza. Soki nde eza boye, ajoue na kiyanza na liyanza te, bapesi rôle moko boye, apesa makambo te. So ozwi petro wana mobikisi. Mobikisi. Nde pe eza na boye. Succès. Ana succès te, ayebani. Bilamba na yo alataka wana, so opesi, olongoli ya rôle wana, opesi rôle mosusu ajoue, apesa le meilleur te par rapport omona ke na ndenge ya azali. Aïda pe, Aïda pe na succès. Ah, Aïda. Aïda. Aïda na succès. Ye mpe ah, nazoyoka ye, ah, nazoyoka ye mikolo mpe babi ye aopesa mpe mwa makambo. Baopesa makambo, mais bamaître na bayaya na bango bazali babuyibui, nde eza boye, baopesa makambo koleka kutu ye. Mpo baza makambo kaka, mais ye mpe nayoka kaka kombo na ye. Napesi mpe leader ya buyibuyi koto aza bambote ya trop, napesi ye bambote. Naomona apparemment dire mwa mwindu alingaka kozwa baninga te. Baninga Donc nini? Baninga baa na succès, faut quand même koféliciter bango, parce que Liyanza aza na succès, Mobikisi aza na succès, et puis Aïda aza na succès. Pourquoi kaka oloba mosu, oloba kaka, ozoyokayoka kaka? Bayeba nga na boyi bango te, tokutana na batournage, totournaka. Donc bayebani, bane na succès te. Bayebani, me baa na succès te. Bon, tosala botangelanga 5 acteurs oyo baleki yo, oyo baleki yo na joue, baleki yo na succès. 5 acteurs oyo baleki nga na na joue? Joue mpe na succès. 5 acteurs oyo baleki nga na, oyo baleki nga na Na génération no. Na génération na nga? Baza Baza te. Te. Charlie. Baza te, baza te, baza te. Ando ya molimo ya boye. Te, naboya te, baza te. Géri Matondo baza. Ah, wana kuna nayebi ye te. Géri Matondo. Nayebi ye te. Oh. Nayebi nanga kutu ye te, Géri wana. Bobo, Bobo Manoka. Wana biro na ngai te. Voilà, Wana Bobo mutu na Manoka, ngai. topesi yo mbote. Wana mutu na ngai abimisa, abimisa ba bapeti na biso banani, ba petit aza poto nani, kombo ezalaka nani, bamuscador. Muscador. Abimisa bimisa mpe bana ebele wana. Konzo Vie pa na na nga. succès. Ah, konzo okontake te na makambo ya art, ma art okontaka konzo te. Omoni konzo na film baosala ya nzonzing, baobenga ete ayo ajoue nini, ajoue nini, film ya nzonzing. Mwana mwindu aleka moto ya bacompo ya baproblème. Film ma président Christian Pete akomi film, abengisi bato ebele banzoninge, babengi konzo ajoue, ojoue nini? Ajoue ndeni? Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle qui vous a été présentée par Ngamoko Jerusha Bafosset, Anti-Boucho, l'enfant de Marie-France Vango. Moi, moi, de 2 ans, en plein tournage, Azane vraiment, ça, la tournage, mais tellement linga musalo, à respecter la pêche, na biso ndalobaki aleka na émission, ba programme na yo, numéro de téléphone esika bato bako retrouver yo, soit baprogramme no na minute eza ndenge nini? Baprogramme na nga mikolo towana na barépétition te, confinement kaka. Tozela confinement esila, tobanda barépétition. Toleka mpe na batv ya Kisasa, na batv ba YouTube mpe bachaîne eza ebele, tokotisa babiloko. Mais mwana mwindu aza na ye na contrat moko boye te na chaîne moko ya YouTube akotisa biloko, aza kaka uniquement mpona kuna bachaîne tout. Oyo baza na posa mwana mwindu mpe. Osinale mpe boss na biso, boss John Motema ya mama Micheline. Boss John Motema, mama Micheline, babi mwana mwindu aye na sila ya sika, gag sans tabou, moins de 18 ans, nde ezalaka bémission sans tabou. Nga sikoyo naye nango na bandenge bagag, makambo kutu ezopesa wana ya gt moins de 18 ans. Message opesa ye ya papa bana. Papa, papa. Donc elekaka na chaîne na biso, tosenga ko nalekisa, natuna ata gag moko ya sans tabou, naotuna ata na gag kaka moko ya sans tabou, ye moko omona. Et puis pesa numéro ya téléphone. Numéro na ngai ya téléphone eza plus 243 89 410 66 59. Bandela. Plus 243 89 410 66 59. Bato tu bana mposa soutenir mwana mwindo artiste na bino, ye osa botana. Na baoyo bayebi nga, na baoyo bayebi nga te, nga nalingaka bino mingi. Baoyo bayebi nga te, oyo batali nga mpe kaka lelo. Numéro yango wana apesi, salobi bien, bobengabenga bino baboso bozosoutenir bacomédien misusu, bamusicien mosusu, pourquoi pas mpe na mwana mwindu. Botala mpe nanu ka ya mwana mwindu aza wana, osala mpe mosala, oservir mboka. Faut balongola lino. Na malade ya mino. Oh, sikoyo foto otikelaka président Malolo, Aimé Malolo. Non, minda bi aza malade ya mino. Sunga ye longwa. Voilà, ok, na sûr que bayoki, bayoki ba dédicace na yo et puis un mot pour l'émission. Napesi bambote na nga epai ya Miguel Tuzulana, la patronne na Paris. Nabosani te masa na nga Papin na Ilzambu. Nabosani te Kofi Boyanga na États-Unis, Rochile Kaninda. Nabosani te bébé Caresse. Mbote na nga mpe na cameraman na biso. Ose Mido. Ose Mido. Énergie. Énergie, babienda opesa makambo, pesanga makambo ko yaya, pesanga makambo. Ose Mido Énergie. Énergie, Ose Mido Énergie, bambote ebele. Nabosani mpe te boss, hein? Boss John Motema ya maman Micheline. Motema maman Micheline, boss, bambote ya trop. Je t'aime, love history, nalingako mingi, nayokaka yo boss, na sentir yo. Bambote ebele mpe na yo moko. Napesi mpe bambote na bato oyo basepeli na émission oyo, na oyo basepeli te. Biso tozosala kaka mpona bino, tolingaka bino mingi. Bambote ya trop, je t'aime, I love history. Ok, voilà, na profité Gaspard na Maroc, napesi yo bambote ebele mpe Didongalema passeport rouge, bambote no yango wana. Maître Sampino Niakala Liforamba de Akala mokonzi na Paris, et puis la fleur du moment Fololo Sampino na Paris, napesi yo bambote ebele. Bato tu bolinganga, napesi bino bambote. Pourquoi pas à mon superviseur, hein, ya Congo Suisse, Papi Lokongo, Papi Lokongo mobala pembe. Et puis un grand merci à mon papa, à mon DG, à mon président, à mon boss, maître John Motema ya maman Micheline, la reine mère, mère ya palais. Merci na bato tu bolandi biso. Bino yo moto nono s'abonner te, s'abonner na chaîne na biso mpo mona mona susu babiloko ya sikasika mpe babiloko ya bien toyaka yaka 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 nango. Merci mwana. Oyebi, bato wana otangi nkombo, bato wana otangi nkombo, tozala na tournage moko boye, bango nyonso te banzo ndenge pierre batondi wana. Ve Charlie deya azalaki wana, bave Sobi, bave Sai, banani bazalaki wana. Ngai nayaki mwa retard, nakotaka, nakota na change boye. Sikosi na yo ezali pa ve vie de loin ntango nakotaka boye, oh, mwa mwindu yo ya mystique ayebisi. Sikoyo bato wana tu bazalaki na bi mo nde bovandi boye, nde eza boye mpe tio nga na fan ne numéro 1, bango nyonso bien. Ozo comprendre? Sikoyo okotala sikoyo ntango ve vie de loin aoloba aza fan ya mwana mwindu, bapa Makai, bapa Akuba baloba aza fan ya mwana mwindu. Ozo comprendre? Omonake par rapport ya makambo oyo topesa bato misusu na bapesi te, malgré baosala makambo yango, mais nzela eza mwa molai, baforce kaka. Nalinga bandeko na nga mingi baoyo basalaka mosala bien, surtout natemelaka baoyo balingi buzoba trop, ndeti bandeko mosusu bato bapublier. Omonake okutana na bolingo moko boye te, bosali bolingo ya libanda na telefone, bomonakisa bamitakala, baopublier, eyesala mwa bien te, ekitya biso. Conseil, bandeko na nga, toyeba ndenge nini ya kotambwisa, mpo nde eza avenir eza mwa molai par rapport ya makambo oyo tozosala. Nga nagangaka mwa trop, natelemaka, nalobaka mwa mingi par rapport ya so namoni bandeko mosusu ya bacomédien baotambwisa makambo oyo ekosala ekitya na biso. Ozomona, ocomprendre? Bandeko, tochange, tochange vraiment. Nde biso mpo ani bamusicien babengaka nini, bacomédien, baartiste ya banigérien, babuzoba, badesa bato basalaka biso même so ya libanda na bato oyo nde bakritikaka biso. Mpo ani bango ezalaka bongo te? Mpo ani bapesaka makambo na bango, mosala na bango? Et puis bango mpe gouvernement na bango esimbaka bango. Biso mpe amona ye mosusu comédien banda mosala kala, succès, mais aza te na même pas te na place ya kolala te. Ozomona ndeti ngai. Babos mpe bosungaka biso, bosunga baacteur na biso. Ndeti ngai vraiment. Oseni. Ozomona mbongo ya garantie vide nini, confinement. Ayebisango ola likoya bato. Osunga mwana mwindu po ede mwana mwindu aza moko ya bacomédien mboka na biso. Asala mpe mosala kala, ti lelo mpe azocontinue kosala. Osepesa bino, apesi numéro na ye. Oyo aza besoin asunga ye na quelque chose, benga wana, ekosala bien. Tasiko droit mwana mwindu lobebisa biso akufi, tokema ta mwana mwindu likoya bato lesa biso ndele mo ete esala. Bien na éponge nde netoko. Netoko esuka. Mbote yango napesa bacomédien tout. Nabosani te président vie de loin, président. Rochelet Kaninda, Kaninda juge de la prince, napesi bambote. Biso totelema nga na kosala comédie. Soki oyembi, oyembi, soki obini, obini, mpo nga na obima na ngai. Je vous aime beaucoup, portez-vous bien, à la prochaine, bisous. Ba moi de plateau komi ayo. Nakomi kolenga, bachéri, bachéri balandaka ye, babebe, babebe balandaka ye. Tika mwana bato, tika papa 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 pa. Papa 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 papa, ale balola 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 balola. Nga natekaka na badanse, natekaka na loketo, po Fally ayaka kosomba loketo, abinaka na mpa na ngai. So lokuta, bato bana numéro Fally, babenga Fally. Fally ayesa bango loketo ya balolaka wana avant sala clip, ayaka kodefa mpa na nga. Onde abona balolaka makasi, na balolaka kaka te na obine partout.